Mikili TV. Yo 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 force Mikili TV na yembela o. Bisonyaso to s'abonner massivement na force Mikili TV. Force Mikili TV. C'est très amusant. Ayuna. Sinda, citronnel, citron et tamaouis, bah désinfectant. Donc, alors, j'ai la coïnda. Corona, corona. Ha, au tamouli là, mais awa, comment au souki. Awa, donc, au souki. N'a pas comme Izamba. Ah, obikate. Ah, obikate. Les enfants, bon, Mélanini. Bon, Mélanini. Bon, Yaro Toumoula. Toumouli. Yaro Bela. Corona. Nabissio. Au bon, Missina, ma malaria, va tout m'avancer dans la bango. Corona. Oye, Koluka, Nini, na mokili. Ton salaire, ton salaire, la malaria, la bise au monde, ton message, ton se confidentialisa. Bah, comment va pire? Mais yo le loé. Oh bon, mais si t'as la base charisme, bah, beaucoup froid. Corona, ton poco, tite le côté dans le oh bon, malaria, moutabo, mais si on de kouna, au corona. N'a mis la soupe, comment vous le dites? Bololo, bololo, bololo. Bah, non, non, ce bon monde, ah, Bazo koma bololo. Bazo koma bolo. Nga bolo. Maman a bango bolo. Domeni, même kouto ata ondo ki o limo ya omeka. O kouta ne bolo. O lia madia dia. Même si yo to zo koma bolo. Ma kile zo koma ngadia dia. Ma ambisyo zo koma makasu. Bololo. Corona. Malaria. Typhoïde. Diabète. Bino malade yo bozala bazala bino amibi bino bakomanda na bino na nzoto bisote bobi maboka ndeko na ndeko na bino corona ye muta bomisi bino ndako ekoko mabuli ndako amu ese ngala za koko ngai na ali na na jembwe ndeko koma ngala wa ndeko koko timba koko bazela na zote bololo corona to libate la bayaya to sokola maboko. To garder ma distance, to éviter ma foule, to vendre la bandaku. Eza bo konoya solo, eza ba jete. Eza ba jete. Komo bololo, eza la wapona korona teme. Nama malaria, ba bimba ba kende. Tchou, tchou. To profite pe, to zwa soin na miso abandon. Komo bololo. Sinda, citronnel, citron, et tamaouis. Ba désinfectant. Donc, alors, j'ai la coïnda. Corona. Corona. Ha. Au tamouli là, mais. Awa. Comment on dit? Osuki. Awa, donc, osuki. N'après, comme Izamba. Awa, obikate. Awa, obikate. Les enfants, bon, Mélanini. Bon, Mélanini. Yaro Toumoula, to Toumouli, Yaro Bela, Corona, Nabissio, au bon Missina, ma malaria, va tout m'avancer dans la bango. Corona, Oye Koluka, Nini na Mokili. Ton salaire, ton salaire, la malaria, la bise au monde, ton message, ton se confidentialisa. Bah, comment va pire? Mais yo le loé. Au bon Missita, na base charisme, beaucoup froid. Corona to poco tite le côté dans le zone. Au bon. Malaria. Moutabo mission de kuna yo corona. N'a mis la soupe au bon l'autre. Bololo, bololo, bololo. Banono ce bon monde à eux. Bazo koma bololo. Bazo koma bolo. N'a bolo. Maman a bango bolo. Domeni. Même quand tu attends un docteur, il m'a dit, on coûte à l'épaule, on l'a malia. Même si on te zo comme un bolou, ma kile zo comme un gadia. Même si on te zo comme un macasou. Bololo,
corona, malaria, typhoïde, diabète, bino maladie au bozala bazala bino amibe bino ba bonda na bino na nzoto bisote bobi mamoka na bona na ndeko na bino corona ye muta bomisi bino ndako ekoko mabuyi ndako abu ese ngana za koko ngai na ali na jengwe ndako ko mangalo wa ndako koko timba koko batsena na zote bololo corona to libate la bayaya to sokola maboko to garder ma distance to éviter ma foule to vanda na bandaku eza bokono ya solo eza ba jeté eza ba jeté komo bololo eza na pona corona te me na ba malaria ba bima ba kende chou chou to profiter pe to zo soin na biso ba ndo merci na pe komi ngai zamba na ndangi komo bololo Sinda, citronnelle, citron, et tamawis, ba désinfectant. Donc, allez, ça y est, Inda. Corona, corona. Ha, au tamouli là, mais, awa, comment on dit? Osuki. Awa, donc, osuki. Ndakwe, comme Izamba. Awa, obikate. Awa, obikate. Les enfants, Bon Mélanini! Bon Mélanini! Bon Yaro Tumula! Yaro Tumuli! Yaro Mela! Corona! Nabisio! O bomisi na ba malaria ba tu ba vanda na bango! Corona! Oye koluka nini na mokili! Tozala la ba malaria na biso mo mwe! Tomesana! To se confidentialisa! Bah comment va pire mais yo le loé au bon misita na baskaris ba ko kufa corona to poko tite lo côté na ndo au bon malaria muta bon misio nde ko na yo corona na mi na su ko ngobolo te bololo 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 ba no no so bo mo na oy bazo ko ma bololo bazo ko ma bololo na bololo mama na bango bololo do veri Même quand on a un doc, on a un mec, on a un épaule, on a un gardien. Même si on a un gardien, on a un gardien. Même si on a un casque, bololo, corona, malaria, typhoïde, diabète, bino maladie, on a un gardien, bino a un gardien, on a un gardien, Bobi mamoka na bona na ndeko na bino corona ye muta bomisi bino ndako ekoko mabuyi ndako abu ese ngana za koko ngai na ali na jengwe ndeko ko mangalo wa ndeko koko timba koko batsena na zote bololo corona to libate la bayaya to sokola maboko to garder ma distance to éviter ma foule to vanda na bandaku Eza bokono ya solo eza ba jeté. Eza ba jeté. Komo bololo eza na ba pona corona te me. Na ba malaria ba bima ba kende. Chou! Chou! To profiter pe to zo soin na biso ba ndo. Komo bololo. Sinda, citronnelle, citron et tamawis ba désinfectant. Donc allez ya ko inda. Corona, corona, ha, au tamouli là, mais, awa, comment on dit? Osuki, awa donc, osuki, ndakwe komi zamba, awa obikate, awa obikate. Les enfants, bon Mélanini, bon Mélanini, bon Mélanini, bon Mélanini, bon Mélanini, Yaro Mela, Corona, Nabisio, au bon misina ba malaria ba tu ba vanda na bango. Corona, oye koluka nini na mokili. Tozala ba malaria na biso mo mwe, to mesana, to se confidentialisa. Ba comment va pire, mais yo le loé. Au bon misita na baskaris ba ko kufa. Corona to poko tite lo côté na ndo. Au bon malaria,
C'est très amusant.